Zaïroises et Zaïrois. Na kombo ya bakoko nyoso tu. Na kombo ya Nzambe Tulendo, Zakumba, Moyo, Mukulu, Nzapa, Ngai, Abesenayo, Anome. Sa Majesté Nzambe apesi ya gumu se demande wiza mokumu gozwa doko na songa te ti tambwe tambwe. L'homme de la Providence pour un Congo nouveau. Na telemia wana kanda. Kanda ya kobenga ba koko nyoso tu. Parce que yo mfumu, mwami, roi, prince, chef coutumier, ozali oyo, ozali guide ya peuple na yo, ozali oyo, ozali ko sécuriser population na yo, ozali oyo, oteka kamoli mote pona mbongo. Bino bakumu oyo bokena kichasa, ozali na monopole te, bayaye na ngai, bandeko na ngai, baleki na ngai. Monopole ya Congo eza ya bino te. Congo na biso ezali lisanga ya bakumu, lisanga ya ba royaume, lisanga ya ba tribu. Mais soki bino boke ko décider que Congo na biso ekomi ya bino, il faut vous décider na place ya bakumu nyoso tu ya Congo bo mikosi. Na kombo ya bakoko nyoso tu. Yo Kasavubu. Yo Désiré Mobutu. Yo Lumbumba. Yo Tshisekedi wa Mulumba. Yo mokonzi oyo toyebi yo kombo te bakoko ya kala. Bino nyoso tu. Yo Désiré Kabila. Boya kosi sa makambo oyo bo bebisi yango na mboka oyo ya bakoko na biso. Mboka ya Simon Kimbangu, ya Chipavita, ya La Reine Nzinga, ya Yamvu na Wesi, ya bamfumu nyoso tu kobanda est na l'ouest, nord na sud. Mabele oyo ezali bakoko na biso ezali koteka mate. Yo Désiré Kabila yaka kozwa oyo pe otikilaki biso okomboke mwana na yo. Yo Tshisekedi wa Mulumba yaka kozwa oyo otiki ezala te ezali mwana na yo soki ya lokuta soki ya solo. Yo Mobutu Désiré Mobutu yaka kosisa makambo oyo otikeli biso. Yo Mbanda yaka nalobieke Kagame yo lekinga te. Ngai nazali le roi de roi tambwe wa tambwe. Bino ba oye bokena Kinshasa. Bolobike bato wa manifeste te. Bolingi te bo kunda na Lumbumba. Nane ya hibise bino ke mino wane za ya Lumbumba. Nane ya sale ya ADN. Motu oye batie la kate aside aside policie. Boko zwa mina ango ndenge nini. Boyinga we komi na biso nini tipo na mbongo. Bo telemi pose avion. Pose ya mbongo komi na Kinshasa. Ngai na telemi na lobi na bino. Na mpanga mutu moko te. Eza na ba NGO moza na bango. Ngande mokolo wa bakolo. Ngande oyo ya simbi. Mboka na ngai. Ba tribu nyoso tu ya Congo bo telema. Ba koko nyoso tu bo telema. Pona mwana oyo Chilombo. Azwi mwasi ya Rwanda Rundi, na mama ya Angola, na bande na bango ya miyibi, baye ko bebi sabiso kuboma batu mikolo nyoso tu, na zali ko benga bino ba mbarti nyoso tu, ba kundi bino vivan, ba oye ba viola bino, ba oye ba kata bino mike mike, ba oye ba boma bino inosama, bino nyoso tu na bengi bino leloyo, bo telme na mboka na bino. Bo telme na mboka na bino, Tshisekedi telema oya kozwa mwana na yo. Mobutu Désiré yaka kosisa makambo tiki.
Désiré Kabila Zonga na telemiso binyoso tu na kombo ya Nzambe Tulendo Zakumba Mukulu Moyo Nzapa. Eloko moko eleki na mukileza te. Mabele wana za ya biso ya kwa na biso. Ata mondela yaka asiena na baswa disant politicien te me basiana biso ya kwa na bino. Bino bipai bozali botelema. Mboka na biso o ezalaki martirize ezali ko sikwama. Tozali okipe te, tozali divize te, pe tozali divize te. Tozali na kati ya Congo ini. A jamais. Congo ini, a jamais. Congo ini, a jamais. Mutu moko te okabla Congo. Ezala yondeke Kagame ozali ko pamba. Na telemeli bino ko teme na ngai. Boya na mai, boya na moto, boya na mopepe. Nazali kobenga bino baketa ya Kongo mobimba. Bilimba ya mai ya Kongo yoso tubo telema. Bino ba mfumu yoso tubo telema. Bino yoso tu mboka ngweza ya bino. Bino bilima ya zamba ya fore ekwatoriale bozali bo telema. Wana bapaya oyo batangisi makina yeso tu ezali ngonga ya kotelma. Na bengi basango na bamfumu ngonga ya kosembola yango oyo boyaka pona mission melelo oyo bo changer mission bo défendre peuple soki bolobike no mapambo lito ko pambola bawoto olimisa bango ata ye moko mukulu apambola satate alimisa satate. Abengana satana kati ya paradiso. Mebino basango bafumu bolimbi sezaka na oyo akozana bwanya. Satana zalaka mtu ya bwanya. Liboso ya mukulu. Me mukulu apinire alimbi sa etetilo. Biso pe komoleto bolimbi sakate. Kongo na biso ekokabwana te, ezali okipe te, ezali divize te. Na lobi yango na kombo ya Bwa etwani yonso tuwa asre yonso tuwa mukili. Nazali koloba. Ezala ki bongo. Ezali bongo. Eko zala kaka bongo. Kili swa tensi ya jame. To suki wana. Nakansi boyoki. Binoba. Chef koutumi ya lukuta. Boza na mungono polte. Nikamboye ko sala. Eko zwe la bino. Sa sapele retour à l'envoyeur. Botelma. Pe botelma.